Changez combo. Changez combo. Colo combo yoyo, changez combo. Là bas ni soul. Changez combo. Original yoyo, tu n'as rien déjà. Changez combo. Allons la combo. Ça, attends combo. Comment dans l'encore la coco milinga. Oh, coco nani. Coco milinga, ouais ça va la encore la coco milinga. Bon mais là bino, je sais que attends. Voilà mi côté Montréal à Savana. La segi pour la canette, la segi pour la nesenga. Jessica a toujours informé. Nazana pour nos CP Sabino. Jessica Atia, Azana pour nos sabres recherches. Merci à mon patron. Balobi d'Ombula de Bundes, la bien à l'idée en Angaï, la bien à Kedadi de moi. Et Sabino Zoua, Jessica Atia, on a toujours d'Ombula de Bundes. Merci aussi à mon victoire. Balobi victoire à Wala Cordon Angaï, la bien à Kaye Ming, la bien à Kaye toujours Kano, Balobi Yenda Mafuta. Yena Sala, Jessica Atia, Zala toujours pour nos CP Sabino. Merci aussi à Montréal. Balobi a filma filma caméraman mounene balobi Landry de moi na beta katolo po azali. Merci aussi balobi l'homme de Dieu pasteur balobi papi kasilembo la kati ya Canada babi pasteur ya solo Jessica Atia balobi naza nazali balobi vedi eza ya koyinda balobi baba bayibaka yibaka yibaka bakombo ya batu mukolo kombo azali balobi pomba lembele original Jessica Luki ya lobi nazuye dato panza teke balobi pomba orji pomba lembe l'original nabe ke boka mabolo babi oh pomba lembe l'original su nani yango yende kolo combo na sepe na Montréal akotsela nga ye balobi to kota to panza teke to beta masolon kabiso male pomba lembe l'original bonjour bonjour Jessica Atia pomba lembe Jessica mosa ejido Jessica Atia mosa ya pembe akota kangu nanda kote mosa taille lokwa 50 ans na lola mosa sokola ka ebele bele bele ko leka mbisa mai na ko sokola mosa nzamba sala na kanda plus je to ko comparer na basi tu ya Congo hein Jessica Atia mosa yo etika ya boye basi wapi pomba lembe original ba fan de Hollande yo balobi ah pomba lembe la zana eka moko ba yebi pomba lembe yebi pomba. Mais ce que vous avez dit, vous avez dit que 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 vous avez original pomba yeyo. Oh, yo yiba avez dit yiba. Est-ce que vous yiba? Mais yalobi yiba mtu kombo. Yalobi yondo yiba kombo ne. Jessica Atia. Nabino, Jessica Atia. Toza awa, eh? Tout à la presse à l'université, en haut. J'ai un micro baladé, on a tout na bas. On a dit à tout le monde que na banda il doit qui pomba na Congo, bah ouais, bisau. Pomba original yo. Oh. Si quoi, bah fan de Hollande yo. Dans référence ces anini, hein, bah lobi pomba comprend que oui, pomba lembe le peno, bah lo ba yé yo, kolo combo yé yo. Ouais, bah fan de soi, bah monola suki boye, bah bien te, wana za en haut yété. En rupse là, on tout moussous. Mais pas moutar, non, on mouta fan dico, à zone bien. Kolo combo yeyo mais faut c'est l'or jusqu'à Atia tala no de manso yo hein de manso yo original jusqu'à tala ba mona kolo combo tala eh bien jusqu'à Atia original yeyo ya ya bwe bajuwa ba ibi na bango fois mais de manso ba ko kango te original tala de manso na pe na bo yo na poke yo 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 original yo. Oh. Hey. Ya mae, balobi kil bundes, ya boy bazi wa pi chen moza toujours kano, chen moza toujours spécial le quoi Jessica Atia balobi fimo sou, fimo kano. Ba bi pomba lembe la bi original ne yo. Ne bi kero bo se retrouver. Ero bo se re balobi eh pomba lembe le. Muninga lobi o vanda na yo tamulai. Hein? Ovana na tamulai, er yo yo ki ya bimi na ya sali na e combo, yango e polingo zonga supo sa combo. Jessica Atia. Ngai na sala ka combo na pomba original, pomba lembe l'original. Yinda iba combo te, e ate ke yo na vanda ki na ngai ya sala combo. Oh, net na nini no? Ate ya lobby boye. Ye er sali succès na combo na ye. Mais yo mo vanda ki na yo idée za kite er moni sali combo sali succès. Yo polingo mi bimisa supo ba ba ye ba yo. Ah, c'est ka reconnaître dire que kolo combo za la ki. Que donc c'est nga na vanda ki na nga. Ya bimi na combo wana yangoti oh. Allo bini allo bi boye a boy na allo bi za kolo combo de denini er yo moni ye abimi asali combo yango ye ba ki ye kolo combo bien ngande kolo combo
Attends, combo dans le bio, aux huit macas, il y a sali combo. Il y a un combo, mani, il y a des colo combo, il y a des colo combo. Banda kalo zaki opo bi malakombo na wan. Jessica, atia, ngani na banda idolojia ki pomba na kini. Yez ala ki arteria ping pong, ping pong adara la libanzia. Nasi ba ye biye ping pong, masa mo bi ping pong, ngara na liban. Po pecha na na zano shegi. Mas tato da Vienna. Ping pong Vienna. Ah ouais, Vienna. Jessica, atia, ibi achina ngadi. O pomba lembe l'orchina, lobi aninga bandi teet. Ngai na sisi bo jeunesse na nga na théâtre nga. Dede, ils ont commune alimenté, commune alimenté, commune à Kalam, tu na na théâtre na commune wala non, tous les deux communes nga. Limité limité Kauka nga. Ngai na na théâtre na ba commune nga. Pimpon za so mona ba package mo mona limité, ba théâtre na simana nga. Mais quand même font di ma muto sali komo, bo yo komi so bengi, o bengi mo na point. Est-ce que yo go botai? Yo bi acha mo na nga. Papa Makaya, nani manis nani? Let's nani. Oh, nini yawa ya danger bamba ba sali, eh? Oh, danger bamba ba sali. Oh, zet danger o leki pomba lembe lojina na sala. Voyage na voyage jaga. Tu wana vienna? Eh, président l'a dit. Pire vie. Ya dega. Tito tangi. Vienna nga pe Tito grand prêtre. Wana vie na sala. Ping pong obu ye point. Nana problème na ye. Mo ping pong ay look. Vienna kikedi. Vienna ni kikedi. Si ko yo papa yo lobi o bandi bandi théâtre na yo kala mais ko bilo ni o yo sala po batu ba reconnaître que oui muta bandi théâtre ne banda kala na o sala nzonzi ko batu ba yebi o tonini oh ngana tourna na non net si mikono tourne mikono na vena na vidéo l'intro non tourne na vidéo l'intro o lobi ne o comprendre net si ko yo c'est que banda kala té na banda kala ngana banda kala le loté ngana travailler na bodo na Africa création. C'est bon, on a quatre côtés, papa. Yo lobi au bandit monde, na pardon, monde qui artiste au bandit au banda kala. Si quoi, il y a bissa bafan no baolanda yo. Na ndenge yo bandit histoire na yo tile lo komi pomba le bayi bikombo na yo. Souvenir ni ya malam o yo gagner na monde théâtre. Po yo boy sa ba vienne. Ouais ba vienne na ba gagner ba blora bia batanga ngo. Ba vienne nga te na boy si fait mon rote. Vienne nga za vienne nga la die sobe. Papa na do vienne nga pa la die sobe. Vienne nga papa koba, vienne nga sai sai. Eh ko ngala ba vienne nga. Non, le bi souvenir nini, oh, yo sotali peno bi kenya mona musana ngande na bandi, na le loro boye, so na tele loro boye, souvenir na la musana ngala banda. Premièrement, souvenir o ngana na ngono makasi ya monda a. Souvenir na ngono makasi na bota na monda a, na bota. Ko bota nde? Oh, ke na bota na boko la mona ngala musala théâtre. Nde na boko la mona ngala musala théâtre, souvenir dans le premier souvenir na ngala théâtre nde na bota na théâtre. Dede, nde na za awa. Je suis quand même là ma belle na passe. Ah bon, félicitations. Pour malembe là ma belle na passe. Pour malembe na voyage ka, na voyage. Yango. Pour malembe. Eh,
babi musalon de futaka. Pour malembe la zone yo de fatiba lobi ya matarana ya vion. Ya sukarana ya te. Asukarana ya la banini te ya matarana ya vion. Mata. Yango bomoni. Eza ya solo za ya rosamba te. Ngai na ba souvenir rebelle o. Na ba souvenir rebelle o monde art et fou lingai. Nga na beta na ba minde na Wallonie Bruxelles. Na konti ya balé nga. Na beta na minde na Wallonie Bruxelles. Na ko invité un bonjour na siège na nga. Ce qui est levé, si les 30 ans, je suis en France, je suis en répétition. Il y a un ballet, je suis en Belgique. Pombalembele na la poso lo belo romoko na muto ayiba kombo na yo po e ba lobi fa a lobi na bi ka lobi pe na makasi donc muto ayiba kombo na yo nga na mutsala nga msana nga na ko manke respecte vie babi pomba ba gros bisou na yo mo li lo basuka na wala ndo babi kolo kombo nde yeyo original Jessica non ayi se kaka a changer kombo jouer na kombo o ando jouer na ngoko komilinga. Pour ça là bien. Les gars qui ont un écran, on dit que Kolo Kombo a sali. Oh, a changé Kombo pour Kolo Kombo. T'as changé Kombo. Kolo Kombo yeyo, a changé Kombo. Non, pas ni soun. Changé Kombo. Original yeyo, si n'a yeyo déjà, changé Kombo. Allons la Kombo. Atta Kombo, comment allons-nous faire la Koko Milinga? Oh, Koko Nani? Koko Milinga, wazara la Koko Milinga. Koko Milinga. Bon, mais là, bino, je suis là, voilà, micro, t'es mon réel à ça, voilà. J'ai micro baladé, va nous tambour là, tout n'a pas besoin que Kolo Kombo nani. J'ai micro baladé, va nous retourner dans la bande là. Et là, on a des gens qui pompent la Congo. On aura, Azali, pompent l'imbé l'original Azali. A voyager, à eux. Je suis là, Atia. A changer de combo, t'as changé de combo. Il est là, on a le bon, il est là, on a le succès dans le combo, on a ton délire. Non, on a joué, on est nani. Ah, nani. Pour ma lembe na voyageaka. Nde na sabe na voyageaka. Na mondo. Pour ma lembe la mabele. Bientôt la souris nzamba sulfona na dia ko tonga dia mabele na na passa. Bientôt la souris nzamba fona tonga dia mabele na nga. OK, merci. Balan balobi kin Bundes Nation mogoza toujours kitoko balobu pomba lembe l'original nde yeyo. Alobi e botika kombo na ye boluka bobima na bakombo na bo changer. Bozana bakombo bo uta na ngo. Nga za na hapo na lo bangala munoko langeta nga mala bla bla. Bana ya. Balobi kin Bundes Nation TV. Balobi mo cordon. Balobi Victor nde makambo yoki pomba lembe l'original na betero ma solo yeyo. Na za na en personne. Pomba lembe le. Ba fano balando na poto balobi mo ba mo fo betela bango ba rasuka ese ki sa bango sala bango mo bien si neti bon ngona bimisi yango yo mondele tof mami you ba kongole ba comprendenga ba kongole ba comprendenga i ba kinwa ba comprendenga yo yo mondele bor mami you yo mondele niar mami you yo mondele fon mami you yo mondele niar mami you yo munele bor mami you wana papa ayi bango wala bi bêtise papa solo comprendre bien ça wala bêtise bêtise e benda ba kongole ba comprendre nga ba kinwa ba comprendre nga ba africain ba comprendre nga yo munele bor mami you yo munele nyar mami you yo munele nyar mami you yo munele fon mami you. La fille comprendenga. La fille comprendenga. Kodosi comprendenga. Yo mundele bor mami you. Yo mundele niar mami you. La. Balobi pomba lembe l'original. Pomba lembe l'original babi trezo nganga ndema kambu. Balobi vedi eze ko yinda. Balobi vedi eze ko yinda bino moni mo rabeti baba ngo balobi yende babi sila ta zali. Original,
Liayo. Ok, merci Balobi Kil Bundes de Makambu. Balobi chez nous a toujours l'icolo. Ils ont appelé en CP Sabino. Merci aussi à mon boss Balobi Dombula de Bundes. Balobi Pombalembe to komina suka. Moi bambote na bafano ba Hollanda yo. Ouais. Na pesi mbote na nga na tinombo na Belgique. Mbote na nga na lek na nga moro Gisèle nganga na France. Arnaud de Koufou, Arnaud de Koufou Grand Jogo. Na ba Mikilio yebi. Maître Mika Mongo. Junior Moka na Belgique, bambo ta trop place aux Zambia bien. Original yo. Original yo, j'allais à photocopier changer combo. Merci aussi, ba gros bisou na bino ba o vandi bolandi. Nebi ke bo se retrouver. Nebi ke ro bozo se kabolobi to se retrouver quoi? Donc on le combo bena. Yewana, ba lobi pomba lembele original de makambu. Merci aussi. Ah, mon boss est dans Bouda de Bundes. Merci, papa, d'être dans le monde. Nous sommes tous là. Nous sommes retrouvés. Nous sommes là. Merci aussi, Balobi, l'homme de Dieu, Papi Kassilembo, na Canada. Voilà, mon Seigneur. Merci à ma copine, Jocelyne Panzu. Ouais, Balobi Herveline. Et voilà, Bazabana, tout ça. On a toujours pembe. Bon, Bazabana, on a poids. Et puis, c'est un mot qui est sur la bango quoi. Gros bisous à Babi Minouchili Kungu. Baleki Nangala Ngabino Mingi. Merci aussi. C'est Lili Alamboa, Aristote. Bon, fallait balobi bino se mbote. Allo, bye. Bango. Didinda. Allo, bana bango. Badendisa ka. Malembe. Mama dendisa. Tiga, boy.